Nzambe ozali Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso, Ngana jali kogumbamela yo shilo, Lokumo kembo na yo. Nzambe ozali Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso, Anajali kogumbamela yo shilo, Lokumo kembo na yo. Poete ozali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Poete ozali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Poete ozali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Nzambe ozali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso, Anajali kogumbamela yo shilo, Lokumo kembo na yo. Nzambe ozali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso, Anajali kogumbamela yo shilo, Lokumo kembo na yo. Nzambe na bikamwa ozali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Nzambe na bikamwa ozali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Okiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. Délivrance yo yeuti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete ozali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Nzambe na bikamwa yo ozali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Kiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. O délivrance yo euti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete ozali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Nzambe na bikamwa yo ozali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe, Anajali kogumbamela yo, Lokumo kembo na yo. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le culte du soir, le culte avant de se coucher en paix. Alléluia, bien-aimés dans le Seigneur. Et ces bandits, soient concentrés, bien-aimés dans le Seigneur. Alléluia. Et prends une place idéale. Zala na position malam, na position malam, ezali position ya ko fukama esika ozali, kozala distraité, ya kangana nyonso ozali kosala quelques minutes pour la gloire de notre Dieu.
tango et belemi, il y a prière agressive du soir avant de se coucher en paix. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper, que loupa kalangote, yangote to bandi kwa doreye, soki oye okuti nzembo, soki oye biangote yaya, oh bandi kwa doreye naba palavre na yo, naba maloba na yo dekonanga, odela na kombo na Yesu banda kwa doreye. Ensemble mone, ya liboso santé, kote ozana santé malamu, yangonde okoki kotelema na pokwa lelo, kolanda bonembo ya pokwa te, tosito komi deja, 21h, Pebi ete zoto ese bandi kolemba me kolanda, chantage en zoto te yaya, yaya telema ata ya kote, sobe monike oza ya kolemba makase telema, sokolata misu, hallelujah, bondela kumisa e, pona santé oya pesio, yaya deko oya zali foudroyer na cancer na minito, to leki ete deko namba, oya zali na se ya lilita na minito, to leki bangote, oyo azali na basoin intensif, toleki bango te, oyo azali na basoin palliatif na minito, azo bakomi kozela kaka ke akata motema, toleki bango te. Mais c'est la grâce de Dieu. Merci Seigneur pour la santé. Merci Seigneur notre Dieu. Je te suis infiniment très reconnaissant au mon Dieu pour la santé. Oyo pesinga na pokwa lelo na ya kotele mape na peuple na yo. Papa soki nazaki na santé malamu te, na koganga boye te na pokwa lelo. Dekolanga ikumisa kumisa azanzambe monene oya pesi biso santé, nzambe oya bateli biso mane mobimba oyo leki bato bakufi bele na maladi oyo baya koimpose biso yaya ekumisa ye nzambe oyo ye kokosa biso susu na ane oya sika dekolanga. Haleluya, kumisa ye ane ya faveur ya nzambe, ane ya grâce ya nzambe. Merci Seigneur notre Dieu pour ta protection. Merci Seigneur notre Dieu. Yaya tozo bonde la société. Abatela biso susu na ane oyo dekolanga. E ane oyo papa batela koti kabisote papa batela biso to tombolio papa na pokwa lelo to tombolio to zali ko élevé comme à Yesu. Que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Nabanda kuna biso tombola kombo na Yesu. Kombo na Yesu et remplir ndaku na yo. Alléluia. Que la gloire de Dieu descende. Que la gloire de Dieu couvre ta maison. Alléluia. Que ton règne vienne, Seigneur. Règne katina bobo na ngai. Règne katina ndako. Règne na ministère. Règne na bana na yo, papa. Au nom puissant de Jésus. Papa, tozo belela ete. Kaka volonté na yo esalema. Volonté à kaza esalema te. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé tosengi man ensemble likolo na biso. Que Dieu pardonne-nous. Nous sommes tes enfants. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner. Mais oyaki ponako justifier biso. Justifier biso. Tu as été offert. Alléluia, pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifier biso, na pokwa lelo, elongo na bana na biso, elongo na ba famille na biso, elongo na ba santo nyonso, justifier ba santo nyonso, au nom puissant de Jésus. Tobele lipe makila na elonga, papa sokola biso, na makila talo, makila Yesu Kristo, etelema na ndaku na yo, na vie na yo, ndeko na tozomela makila oyo, et neutraliser ba poison nyonso ba venin nyonso ya makila mabe oyo touta nango na bakoko na biso au nom de Jésus. To melisi pe bana mais na melisi bana na makila et neutraliser ba venin nyonso za ba biloko nyonso basibalia et za la nyonso bakolia au nom puissant de Jésus. Et puissance ya makila et za la partage ya moko na moko et longa pe zali kati na makila et longa Yesu Masia et accompagner moko na moko, accompagner foyer nyonso ndaku na yo. Aya tozo belela elonga yango tina otoye ko pelisela moto ya mabonde leo na bandaku na biso ete elonga pesa bela biso be seke za la susu na isikate elonga balonga kikuna na likolo pona makila o échanger te yango de biso pe tozo belela yango na pokwa lelo na bana na biso moko elonga makila na mbula oyo na vi na biso na reste ya vi na biso na msela ya mokili oyo tozala balongi
nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Au nom de Jésus. Makila na Yesu na banzela nyonso tokotambola. Hey, na tomboli maboko na ngai likolo ma papa purifier, sanctifier maboko na ngai. Hey, Seigneur na makila. Makila et sanctifier maboko. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Et qu'on arrête de dire que la molimo santo ensemble. L'Esprit de Dieu a pas kambanga. Alléluia. Kamba moko na moko. Ministère o na maboko na yo. Banana yo nyonso na maboko na yo. Toi qui fais de tes serviteurs de flamme de feu. À part ça la biso ba flamme de feu. Banana biso ba dans la disciple na yo. Banana biso ba dans la serviteur na yo. Alléluia. Papa zoa contrôle ya vie nanga. Zoa contrôle ya ministère. Zoa contrôle ya banana. Zoa contrôle ya culte. Oya poko oya lelo. Mori mo santu telema. Omi morisa. Ete ojali zombe. Alléluia papa. Pourquoi lelo programme onyon sona maboko na yo. Du début jusqu'à la fin. Yo de omi morisa. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, acclamons. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Ende kolangai. Kozangate. Benga pende komosusu. Afin que toya. Alléluia. Toya to paye sa moto. Bandaku na biso moto pela. Tola la susu te lokola bapagano. Alléluia. Namiko ya pokwa lelo. Ezali wabino mote Philippe. Yango de kolanga na epete. Nakamba yo na losambo o. Ya ozali koya ko répondre l'appel ya mutute. Mais ya nzambe. Yango de kozanga te. Soki na no sabona te de konanga. Abonné na yo de konanga. Alléluia. Bon partager. Bon like de lokola oso bandi prière. Bon soki na no like ki te like siko de konanga. Soki na no sabona na no te de konanga. Kande to sabo. Yo sabone mais soki pe oyebite tuna oyayebi ala kisayo de konanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais toko ki konsili sate culte na biso. Bien pourquoi lelo sans que totanga maloba na nzambe. Toko tanga maloba na nzambe. Nasima toko kota na prière agressive avant toke de kolala. Et toko tika butu na biso. Na maboko na nzambe. Ete nzambe ala na biso elongo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na nzambe na poko alelo maloba na bomo maloba na nguya maloba oesala oyo ezali komonana na ezali komonana te maloba na nguya. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que vous avez la Bible à nayo place aux ali zoa Bible à nayo ndekolanga. Est-ce que vous avez la carnet nayo vous avez la place à okoma pete okoma mutu oyo ekokanga makambo nyonso te ndekolanga. Yango nde Zambe azoloba ke peuple na ye ezali détruit pona kozanga koyeba yango nde mutu ezobomisa yo yango nde mutu ezobebisa vi na yo ndeko na ngai koyeba eutaka na prière te foi eutaka na prière te koyeba ezali kouta na maloba na nzambe yango nde zala mutu oyo okotangaka maloba na nzambe ntango nyonso. Mais avant aussi ba Bible na yo mpona kotanga obondeli ke Seigneur apesanga mayele Seigneur fongolanga mpe boyebi nayeba maloba na yo nzambe tata yango nde maloba na nzambe tokotanga ezali nano po ete elakisa biso nzela na pokwa lelo tozotanga nano Colossiens chapitre 3 verset 16 elobi nini na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali wa exhortation o nazolakisa yo po ete naza na posa ya koforme badisciple naza na posa ya koforme bato oyo baza na posa ete bamona vi na bango échanger yango nde soki bozali kolanda te yango ndeko nanga okomona ete vi na yo ekobonga te ndeko nanga. Colossiens chapitre 3 verset 16 que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur, que l'homme ensemble est donné dans quatre nabino et vanda ebele. Mais est-ce que yo osaka na connaissance présent la parole de Dieu? Pour ceux qui osent la connaissance la parole de Dieu, mutu la koko sayo azalite ndekolanga yango nde maloba oyo elobi ete instruisez-vous
et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Beau s'instruire et lui koloba bozo kutanana mutu bo vandi bozo la makamba zambe olie ke bo vandi la makamba kotonga batu olie ya koloba makamba be ya koloba mabe kara ya baninga yango de makamba ya kofinga yango bo s'exhorter bino na bino mutu o monike muninga asali heureux ou exhorter avec sagesse. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi que babaki c'est que par des psaumes, na ba psaume o bo tanga ba psaume de kolanga tala na Biblia et ça na livre mon bimba ba combien ya psaume et ça na importance beaucoup munene par des hymnes na ba hymne o que ezali na ba ezali kati na ba cantique wana na ba cantique spirituel chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce de kolanga ce qui ozali ko s'entraîner boye okomona ete makambo eko changer mais yango te ezali maloba oyo esengeli ete totanga na pokwa lelo mais na pokwa lelo maloba na biso ezali na mukanda ya 1 Pierre chapitre 3 tokobana verset 10 tina verset 12 1 Pierre chapitre 3 verset 10 tina 12. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive, car les yeux du Seigneur sont sur le juste et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Bien-aimés dans le Seigneur, maloba oyo et naye prêté pour la kolakisake miso na nzambe et talaka et monaka bayenge bene batu o bazali juste et matoi naye ezalaka attentive naba loye lo sambo na bango de konanga mais batu oyo basalaka mabe nzambe azalaka contre bango ete abalisaka bango elongi naye atalaka côté mosusu yango zomona ete ozosala nyonso ozosala ezosimba te pete nzambe apesi yo mokongo ete ozali motu osalaka mabe. Toreteli na verset na biso 10 balobi si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir de jours heureux, soki motu alingi vie alingi ete bongo ya malamu ndeko nanga yango nde makambo ezali kozongisa bato nsima tant que ozali heureux te tant que vie na yo ezali malamu te yango ozomona bato bazali kosala oyo nyonso balingi. Est-ce que mutu moko te azali awa na pokwa lelo oyo ke alingi vie ou bien alingi komona makambo na ye ebonga avivre des jours heureux? Est-ce que mutu moko te atumbola mosapi ake ezali ngai nga naza na posa ya vie na bonga na vivre les jours heureux na tambola la tête haute na tambola pe na esengo na tambola pe na kimia? Soki mutu wana azali na pokwa lelo yoka makambo oyo esengeli osala que cet homme là s'il est là, si cette femme là est là, ce soit qui aime la vie. Nani oyo azolinga vie te nani alinga apasi mutu moko te alinga apasi mais biso tozokende kaka na bapriere tozokende kaka mais tozoyeba formule nini te oyo tokoki kosala po ete epasi esila. Bien-aimé dans le Seigneur, ya liboso nazoyebisa yo ke ndima ela nanu Yesu na bomoi na yo yamba Yesu avanda kati na motema na yo ndeko nanga atako ndenge tozali na pokwa oyo soki osali yango sincèrement na motema na yo ke Seigneur Jésus nabeleli yo vanda kati na motema na ngai awa bazolobela na bato oyo ke besu bandimeli mais yo mutu oyo nani ondimela te oza na église 25 ans yango oza kaka lolenge kaka ozalaka wana nani okutana nanu na Seigneur te eloba eyemba ndeko wana alobi ke je n'ai jamais vu quelqu'un passer près de la croix et rester le même. Mais toi tu es toujours la même. Tu es toujours le même. Donc nani okutana na Yesu te soki olingi otomboka tomboki soki olingi okende na ekobo okomboki na yo
soki olingi ofinga ofingi na yo oza na yo à l'aise na lisumu songolo ofanda donc nano okutana nano na seigneur te yaya soki nano okutana te kokanisa na yo te ke okomi archibishop ke oza na Yesu ke okomi soki nani yango oyembaka oza na intercession yango nde oza na Yesu non mutu aza na Yesu akomaka ekelemo ya sika yo moko kozala témoin ya vie na yo ke ya solo penza na changea nazalaka boye te yo moko nano na bayo bazali pembeni na yo bakomona ke ya solo ochangea sikoyo balobi ke mutu wana nango nalobi boye mpo na nini biso tozaba te nazolanse appel oyo na pokwa lelo ke soki mutu moko alingi koyamba Yesu na sikoyo ndenge kaka tozoloba boye salaka priere wana sincèrement yaya okufika mbongo te yaya cérémonie moko te toza bautu baokilitise te ke oyo tokoya kovandisa yo oyo tokata yo boye makila na yo te sincèrement na motema na yo wana yaya atako yo oyo so osala déjà 15 ans na église loba ke seigneur napesi yo motema kota na motema na nga vanda po ete lelo tovandi na baeglise na bapagano na bapagano bango nde bato bazali kobebisa mosala na nzambe okutana na seigneur mokolo nini obelela ete aya kokota na yo na motema na yo mokolo nini yango nde ntango okosala bongo yango nde tozokontinue na bandeko nyonso nyonso bandimela mutu wana soki olingi vie olingi bajour malamu na mokili oyo lolemo que cet homme-là préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, des paroles mensongères. Lokuta na bana nzambe lelo solo ezali lisusu te okosaka mwasi na yo okosaka mobali na yo okosaka baboti na yo okosaka pasteur na yo mosusu kutu bazokende kokosa ntina kati eglize oyokaka ata somo te ndeko na nga lolemo oyo kaka lolemo moko wana moto ezofinga kaka lolemo moko wana moto na kati na buki yaya lolemo kaka moko oyo ntango ekomi na okamba politike kofinga ofingi mpona nini po ete motu oyo ozofinga wana aza moto ya tribu na bino te yaya na bareseau sociaux na yo kutu otya pseudonyme otya kombo mosusu kofinga osoloba lolemo bible elobi ke lolemo oyo ezali eloko moke me bakonsidere yango lokola moto okokoya na limeti moke boye opelisa ndako etumbami ya otumba mabala batu na lolemo na yo wana na makambo kutu oyebi te omoni te balobaki te namonaki mpenza nasalaki nakangaki bango mpenza yaya ezala bongo me soki ezali bongo te makala wana ya moto wana ezokoya na mutu na yo moko yaya na likambo oyebi mutu na mokolo te yaya kokosa lolemo na yo te lolemo oyo kisongere eleki na lolemo oyo lolemo lokuta tika lokuta bongisa lolemo na yo ndeko na nga ngai te mutu nalobi me batindi ngai nayebisa yo ke soki olingi omona vie na yo meilleur omona bajour meilleur lolemo na yo wana elobaka nini kaka lolemo moko wana osi omona source moko ya mai ebimisa mai ya malamu na mai ya bololo ezalaka te yaya luka obimisa mai ya malamu mpona nzambe tika lokuta Biblie est qu'il s'éloigne du mal efface le bien. Tika kosala mabe ndeko na nga. Tika kosala mabe soki olingi omona bajour heureux. Tika kosala mabe sala malamu. Yango nde luka kimia na mutu nyonso mpe landa yango qu'il cherche la paix et la poursuive. Qui va balanda kango ndeko na nga. Oluka kimia na bana, oluka kimia na mwasi, oluka kimia na mobali. Motomboki ozo donc moto azangi kili aza motomboki amopanzi opanza kaka mabala bato opanza bafamille ya bato opanza okota na famille ya bato okabola mwasi na yo na bandeko na ye okabola mobali na yo na bandeko na ye
obondela nzambe ayoka yo, okabola mobali na yo na mama na bango, okabola mwasi na yo na mama na bango, ndeko na nga nzambe ayoka losambo na yo lokuta. Luka osala malamu osala ba famille malamu, osala batu nyonso bolamu, osala mana nzambe malamu, osala ba pasteur na yo bolamu, luka osala bolamu ndeko na nga malamu nde tika kosala mabe. Pona nini? Ete misu na nzambe, car les yeux du Seigneur sont sur le juste. Misu ya nzambe ezali na bato baza juste. Ba juste wana bango nde na baeglise bazomona ke oyo baza baimpudique, baza bamabe, baza boye, bamonaka kaka mabe na bango. Yaya atako ozoloba ke ozali injuste, mais soki oza juste tambola na yo na kimia nyonso po ete miso na nzambe ezomona yo, ete matoi na nzambe ezali attentive na losambo na bango. Yaya mutu abangaka nzambe basakanaka na ye ete keba ndeko na nga. Mutu oyo ke tala mwana mwasi kitoko te mpo na nzambe akangi nzoto na ye, aza kutu na mbongo, aza na ndako, mwanya kosa mibali eza te ke mpo na nzambe. Sikoyo yo oya kosakana na ye okomi kofinga ye ke yo aza ndumba. Yaya là tu provoques Dieu, là tu provoques Dieu, ozo provoquer la colère de Dieu likolo na yo. Que jeune fille 29 ans, 30 ans, 35 ans, 38 ans, que kaka pona nzambe aboyi kosala kindumba, mais yo zo panzele sango ke non aza ndumba. Yaya, tu as des problèmes avec Dieu. Tu as des problèmes avec Dieu. Alléluia. Basakana batu oyo babangaka nzambe te, nzambe kutu alobi ke Bible elobi ke misu na ye ezoluka bango, yo ozali kodiscrédite ye. Que ya solo penza ozakangaki ye na mobali, namonaki ye boye, namonaki ye kote ya matonge na mibali. Yaya po azotambola na tomsusu fe ya intercession na bango, po omoni bazotambola bongo yo mbala moko omoni ke non aza ndumba. Yaya tozokende wapi bana nzambe, tozonga epai na nzambe. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Yango nde ozomona bapriere na yo nzambe azoyanola te na kosala mabe oyo osalaka. Yaya nazobelela mutu moko ke esalaka kaka bolamu, sala malamu. Yaya pesa motema na yo epai na nzambe, pesa motema na yo epai na nzambe ndeko na nga. Miso ya nzambe etalaka baoyo baza juste. Mutu aza juste, mutu ayebi ke non, mutu abangaka nzambe, mutu oyo ayebi ke non na mokili oyo fo natambola kaka na justice. Na place oyo bakendeke gauche akei gauche, na place bakendeke droite akei droite. Na makambo ya nzambe azali mutu azali kotambola dans la crainte de Dieu, azali mutu azali kotambola na vie ya sanctification. Mais basakanaka na mutu wana te po ete nzambe azali korecherche bato ya ndenge wana azomona te. Mais moko wana amonani yo okomi kodiscrédite ye. Yaya tu auras des problèmes très sérieux avec Dieu. Tu en as déjà. Po ete yo nde balakisaka bango mosapi te bajuste ya nzambe. Alléluia. Yango ndeko na nga tokobanda kozongela matin oyo po ete nani na pokwa lelo tozosukisa awa, nani alingi vi malamu avivre des jours ele tombola mosapi na yo place ozali yo wanga yo. Et soki mpe ondimi monoko na yo wana keba na monoko na yo wana okanda kokontrole lolemo na yo avant oloba liloba, réfléchir 7 fois et okontrole est-ce que nakosaka ou bien nakosaka te. Bimisa lokuta na vi na yo ndeko na nga, luka bolamu, salela yango, luka kimia na mutu nyonso mpe landela yango. Ete miso na nzambe sikoyo ekobanda komona yo bapriere na yo. Nzambe akozala très attentif na bapriere na yo po ete oza juste. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur pour ta parole ce soir. Merci pour ete ozali nzambe. Alléluia, olobeli biso na pokwa lelo. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne Seigneur, car tu es Dieu, en toi il n'y a ni changement ni ombre de variation. Car nzambe ndenge alingi biso azolebala kisa biso lolenge nini tokoki kobonga ye ndeko na nga.
Alléluia, ndeko na ngai. Soki olingo bonga munoko na yo, napa natiki lolemo oyo epai na yo. Papa bongisela ngai lolemo oyo, Seigneur. Songi ebima te na lolemo oyo. Alléluia, nzambe na ngai. Na lolemo oyo lokuta ebima te. Na lolemo oyo napanza te mabala batu. Napanza te bafamille ya batu. Ya opanza famille wana. Ozomona te mobali na yo na grand frère na bango bayokalaka lisusu te à cause de toi. Yango te okende na koti jeune ya 45 jours. Kota na yo. Mais tala sikoyo mobali na yo na grand frère na ye. Oye na grand sœur na ye. Kaka na mutu na yo bayokalaka te. Luka kimia. Toluka réconciliation na bato nyonso oza na bango problème yaya. Koluka kimia yango wana. Ke grande sœur, belle sœur alimbisanga. Eba toujours kutu kosenga pardon kutu po ete oyeba ke aza nzambe te akokaka kutu kosenga ta pardon te. Yoka kosenga na ya pardon. Soki omoni ke nasalaki mabe limbisanga ekaka. Yaya moto akoyelimbisa yo ndenge nini baloba basenga pardon ndenge wana te. Alléluia, Zambo, merci Seigneur. Na pesio lolemo na ngai papa balula yango. Bongisa yango. Ete lolemo oyo. Ezala pona gloire na yo. Lolemo oyo ezala pona kofinga te. Lolemo ezala pona lokuta te. Lolemo oyo ezali te ke pona kopose batu te. Alléluia. Lolemo eloko muke. Mais eza lokola moto etumuke epanzi etumbi zamba mobimba. Yaya. Alléluia. Alléluia. Osomona wapi source moko ya mai ebimisa mai ya bololo na mai ya malamu. Yaya luka ete Seigneur lolemo na ngai ebimisa mai ya kitoko. Ebimisa makambo malamu. Au nom puissant de Jésus, papa na mipesi epai na yo. Papa tikete nazala motu ya kimia pesanga kimia. Naza motu ya motema moto te ya motema na yo moto. Na mwende motu ezozangisa yo kimia na mobali na yo. Na monsi na yo. Na ba famille na yo. Oyo kakalika malamu te ndeko na nga. Et la tempérance ezali te kolo pesanga tempérance. La maîtrise de soi naïba ko se maîtriser devant des circonstances, devant des problèmes. Hapana zala motema moto te. Tala obundaka ti lelo panzaka biloko ya ndako. Yaya. Metango ekomi ya priere. Moto nabuki. Ezambe sala mopanzi. Yaya bondele pani na nzambe ete nzambe sunga ngai. Papa motema na ngai nakoma na maîtrise. Ayeba ko se maîtriser. Eya okomona bandeko mosusu bakoma akomaka devant des problèmes asekaka na ye bato wana bajuste ya nzambe bango wana nzambe azoluka papa sunga ngai komisa ngai juste na yo nakoma juste bajuste oyo ozoluka wana ngai mpe nakota na liste wana ngai nakota mpe na classe ya bajuste. Halleluya. Ozala juste liboso ya mobali na yo etala ndenge osalaka tango kaka mobali alinga tinda kaka mwa quelque chose na famille na tala motema na yo ndenge evimbaka wana oloba te oza juste soki nano obongisi te ndeko na ngai yango nde nzambe atalaka kaka bajuste. Il est le Dieu qui sonde le rein et le cœur. Ayebi motema na yo wana malamu koleka. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur. Papa purifie motema na ngai. Je vais avoir un cœur pur. Tant que tu as dit que bon de la bonne, et il peut être tombonga, peut être tango que relation na yo et cause malam. Ce que comme juste wana on zamba zoluka. Bible et le binangai était ba prière na zamba kokoma attentif na ba prière na yo de konanga. Ses oreilles seront attentives à tes prières. Mais ce que vous allez moto ça kamabe, yaya. Le Seigneur est contre ceux qui font le mal. La Bible, 1 Pierre chapitre 3 verset 12, que les yeux de l'Éternel, les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à les prières. Donc ceux qui ont dit,
les oreilles de l'Éternel ne sont pas attentives à tes prières. Yango luka obongisa. Yango makambo bazote bisote na l'église yango. Tokotaka na l'église. Tango komi moto boya duki moto wana ezopela te ekopela pete ekopela te. Yo mopanzi. Yo ozobunda ti lelo. Alléluia. Motema babeti lelo. Ya. Yango de ba prière na yo. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. La face du Seigneur est contre. La contre. Donc, place yo muto sala masumu bo. Ozo bondela. Zamba pesi yo mukono. Tant ozo multiplier ba prière. Zamba le wike na zo yo akutu te na zo yo kate. De konanga. Yango moko na moko tanga zolo mabongo yo de banda kotika motema na yo Seigneur bogisanga Seigneur nakoma motema wana oyo zoluka wana cher Saint-Esprit sunganga na ngai moko na okokate ana zo pesa l'explication mais yo de ozo bondela ozolanda bondela pona yo pour ce que comme na niveau haute ba prière na yo zamba ozala attentifité na ba prière na yo. Merci Seigneur pour cette parole. Alléluia, ensemble, tata. Alléluia. Alléluia. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie, nani oyalingi vie, ya olingi vie na poko lelo. Olingi te omona makamona échanger. Olingi ola ta voile. Olingi omona ba compte na yo en banque échanger. Olingi vivre exploit ensemble. Tika lokuta bongisa lolemo na yo. Tika kosala mabe, sala malamu. Luka kimia na mutu nyonso landela yango de mis na nzambe ekozala likolo na yo au nom de Jésus. Mentokoki kosilisa te kiite osanke to agressé ba oyo nyonso bazali kobundisa biso au nom de Jésus. Moto na nzambe na oyo nyonso ayebi likambo na nga yaya bondela moto na nzambe na bandoki nyonso ya famille au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na bisika nyonso okangama moto na nzambe tata. Moto nzambe tata. Tozobele la moto. Tozobele la marteau ensemble. Alléluia nzambe tata. Le bakete c'est la prière agressive du soir. Tokoki kolala te. Sans que to bundisa bango. Yaya bandoki bakoki kotikala na kimia ata mukete. Ata jour moko te otikela bango. C'est là. Dans le monde de nos ténèbres, le Seigneur nous a dit que je vous donne le pouvoir. Et il nous a déjà donné le pouvoir. Alléluia, sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les puissances des ténèbres. Yaya, banda konyata, banyoka nyonso, bakota katina bomo na yo, bavene nyonso, bachakati na vi na yo, bapoison nyonso ezalika, nyata na pokwa lelo, écrasé, ezali ba échec, ezali ba malédiction, nyata yango, bavene yango yango nde ozomonaka liba lezoya te, nyata, vene wana ya seliba, nyata yango, écrasé yango. Luc chapitre 10, verset 19. Dieu vous a donné assez à péché biso. Alléluia. Ba fene nyonso ezali kati na vie na yo, ba échec na ba échec, ba malchance na ba malchance, ba malédiction na ba malédiction, ba envoûtement, nyata ba envoûtement nyonso, nyata yango na pokwa lelo, nyata ba envoûtement, nyata yango na kombo la Yesu Christo. Alléluia. Nyata ba blocage, écrasé yango. Au nom puissant de Jésus. Et pas blocage, pas blocage. Vous demandez que vous allez avancer, vous allez avancer, et yata yango, écraser yango, na Congo na Yesu, moto la Zambé, et Tumba Nyoso. N'est-il pas écrit que le Fils de Dieu a apparu afin de détruire les œuvres du diable? Moto la Zambé, na pédissi moto, na déclaré moto, na prophétisé moto. Et tout le monde est venu sur le diable. On ne sait qu'un ribobo est nanga. On ne sait d'aller comme on sabana nanga. On d'aller comme on salibana nanga. On d'aller comme on ministère nanga. Moto. Alubaki na Ezekiel que loba ke moto. Loba moto. Prophétiser moto et tout mamatiti nyonso ya mubeso pe ya kokauka. On ne sait d'aller katina bomo rayo. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Bele la moto. Et pelala. Quartier général et sorcellerie à famille na yo na balabala oyo na pelisi moto na ndako oyo na pelisi moto
na immeuble la pelisi moto etumba nyonso ya diable. Alléluia. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable na nzela na yo. Yo nde opelisa moto. Oyo nyonso ekanga bomoi na yo. Oyo nyonso ezali kobloke bomoi na yo. Esika na moto. Au nom de Jésus. Marteau ensemble. Tozobelela sasa epi marteau ensemble. Balia nyonso ekangi yo ndeko na nga. Lia nyonso ya kufa, ya pauvreté, ya misère, ya souffrance. Lia nyonso brisé, brisé, brisé. Balia nyonso ekangi bana na yo. Lambe tata, balia ya famille na nga. Balia ya famille ya mama na bango. Elanda bana na nga ite. Na brisé, na brisé. Na brisé, na brisé. Bien-aimé dans le Seigneur tozo pikola. Ma semence nyonso ya kanza ezali kati na bomo na biso, kati na bana, kati na bandaku na biso, kati na makambo na biso, pikola yango au nom de Jésus. Et la Bible me dit que semence nyonso otata alonité toko piko ekozala déraciner, déraciner ba semence nyonso ya sorcellerie, ya pauvreté, ya célibat, ba semence nyonso omunguna alona kati na vie na yo. Alléluia, kati na bana, kati na couple na yo. Alléluia, kati na finance na yo. Alléluia, to pikoli yango au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, bien-aimé toko bana de la kaka boy. E banda kuna biso moto epela boy ndeko na ngai. Moto epela. Alléluia, to pelisi moto na banda kuna biso. Tango wana tozaki ba fainéant, tango wana eleki. Yango tozo pelisa moto kotuba ba insomnie. Yaya tala ba msusu. Azo Coca-Cola la te. Ndeko na nga. Alléluia, ndeko na nga. Ba cauchemar etumba maezika. Banzela nyonso ba femme de nuit bazali koyela. Moto. Alléluia. Ba mari de nuit bazali koyela nzela nini. Pelisa moto na nzela wana. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, gloire ensemble monana. Na pourquoi lelo. Bien-aimé to bandi kotika butu na biso na maboko na nzambe. Père de gloire. Butu o na maboko na yo. Kimia na yo nzambe. Papa bundela biso bitumba nyonso butu. Alléluia, nzambe na nguya. Mimonisa. Alléluia, nzambe tata. Qu'aucun malheur ne nous arrive cette nuit, Seigneur. Gloire à yo, Seigneur. Ezala likolo na biso. Bate la biso, nzambe tata. Tinde la biso, protection céleste. Tinde la biso, sécurité ya likolo. Alléluia. O sécuriser biso. O sécuriser ba demeure na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Érige un mur de rein. Alléluia. Infranchissable. Au temps ba démo ba kwe bandoki baya. Bazika. Batutana. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bouclier à foi. Et protéger biso contre la traîne soit enflammée ya munguna. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Zombe tata. Kimia na yo nzambe makila yese de la couverture ya moko na moko. Mupanga na yo na porte ya moko na moko. Obeti maboko mupanga. Et se multiplier au nom de Jésus. Contre baini na biso onoso komeka. Et mupanga ensemble ezala sans pitié contre onoso koya prete amekayo. Pongi ya kimia na kombo na Yesu. Et pongi ya kimia sans femme de nuit. Sans mari de nuit. Et pongi ya kimia sans cauchemar. Sans sursauter na pongi. Au nom de Jésus. Ezala pona biso. Ezala pona bana na biso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce soir. Alléluia. Toi et tes enfants. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix. Qu'il vous donne la joie de vivre. Après sa vie, une vie et tout koyoka. Namaloban ensemble était. Alléluia. Nani alingi vie. Après sa bango. Il est venu nous donner la vie. Et la vie en abondance. Oyamba l'abondance au nom de Jésus. Alléluia. Abondance à Jésus et là dans moko na kombo na Yesu. Dans tous les domaines de ta vie. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Et toi qui étais prêt, tout dans le bajou, et retombe la paix, la tête haute.
bala na kombo na Yesu kina nzambe accompagné yo. Alléluia. Leta voile na kombo na Yesu bika na maladie wana au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Nani oyo alingi vi. Nani oyo alingi ete bomo nae. Ezala kitoko. Lolemo na yo ndekolanga. Salaka bolamu. Lolemo koko sate. Kima masumu, kima mabe. Luka kimia na mutinyoso. Wadande. Mabondeli na yo. Zamba kozala très attentif na ba prière na yo. Mais soki ozali kaka mutu opanzaka mutu ya mubulu. Nzamba apesi yo mukongo. Mais naza posa te na kamba batu oke nzamba apesa mukongo. Non. Baluka, change ma soeur. Change mon frère. Bo pambolama. Répena pambolama. Au nom puissant de Jésus. Naza posa na kamba ba tétite, ba impolite. Bato ba lingi koyoka te. Changer nde. Tina o Seigneur atindeli ngai epa na yo yango wana. Pourquoi nyonso tozali awa ndeko na ngai na prière agressive du soir kozanga te na ngonga 21h heure ya Bruxelles heure ya Paris kozanga te yaya kozanga te mais ya mokolo ya misatu ezaka mpona bana na biso kozanga te mokolo nyonso ya misatu afin que toya tobondela mpona bana na biso po ete tomona vie meilleure ya bana na biso ndeko na nga yango nde mercredi ya suka ya sanza wana nde tozaka na jeune na biso geneti na ngonga 18h 21h tokutani biso nyonso ete tobondela mpona bana bitu na biso ezali tomona avenir meilleur ya bana na biso tongo nyonso yaya kozanga te yaka na mystère ya tongo na tongo nde place tokosaka ba CV na biso epai na nzambe yaka oyekola oyeba ndenge nini bakosaka CV epai na nzambe mais nazomona bino na tongo te boya ndeko na ngai boya na tongo ndeko na ngai yaka du lundi au vendredi nangonga 7h heure ya Bruxelles heure ya Paris yaka ete okota na mystère ya tongo mais mystère ya tongo ya samedi na dimanche ezaka tobandaka nangonga 5h30 à 6h mais nambula oto changer tolobi ete dernier samedi ya mwa nyonso tozala na veille na biso olie ya 5h30 tokobanda kobandana na 5h juste de 5h à 6h yango nde kozanga te ndeko na ngai tous les dimanches ndeko na ngai nangonga 17h yaka na ba enseignement biblique ezali koleka na chaîne na biso yaka ndeko na ngai Bible elobi que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Foi et yaka na prière te foi et yaka na église te mais na maloba na nzambe yango nde yaka oyekola okola tango kokola yango nde Seigneur akoconfie yo ba grande responsabilité. Bien-aimé dans le Seigneur soki na no sabona na note s'abonner na yo ndeko nanga pona ko contribuer na musala otala clochette moko ezali wana soki o cliquer dessus et kozala ete ekobanda kolakisa yo tango nyonso ke non élément ya sika ekoti en ligne ndeko nanga bo partager na ba réseaux sociaux na bino ozwi kaka video moko o partager ba ninga na yo nyonso bakobanda komona yango nde bénédiction mosusu eutaka epai na nzambe soki osaleli ye yango nde okomona ete akopambola yo ndeko nanga nase awa ndeko okokuta bakordone na biso nyonso pe okokuta pe numéro ya compte bancaire pona soutien financier na yo pona œuvre ya nzambe tango ozali kosala ozosala yango pona nzambe akobosa na yo te ndeko nanga numéro ya compte ezali PayPal pe ezali bo partager ndeko nanga bo partager afin que musala oyo ekende boso tant tokomi na suka tokutani susu mokolo alobi dans une autre prière agressive du soir au nom de Jésus
butu malamu na mutu nyonso. Amen, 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 amen.